Merci Banamboka, merci Banandinyo Soya Congo à marche. Ezao yo molobeli ya mokonzambo Fachi Beton, molobeli na bino président Yvon Mukonga. Moko ya ba parlementaire debout. Merci ndenge tokutani lelo pour la console la makambo etali mboka. Merci ndenge tokutani pour to solo la ba actualité politique to ebandenge mboka na biso jo tambola. To ebandenge komi na niveau nini. Yango na pesa kabino, merci chaque fois na Sabino bo s'abonner massivement ceux qui bolingi bo za informer na chaîne na bino au toujours en Congo à marche. Beaucoup taka bo s'abonner, bo partager ma casse chaîne o ya bino ya bana mboka. Lelo ceux qui bo moni ngai moko ya parlementaire de Bou na comme président Yvon Mukonga, moko ba communicateur na yeli boso na bino. Et ça pour na kosolona bino pour na kopesa bino ba information par rapport ya autres obenga forum moko etiko le canal Bumashi ya soi-disant réconciliation entre ba Katange yango na sika kayo mwana mboka bisika ozali bo s'abonner massivement. Je pense que développer ma kambundenge de kaki na Bumashi to kopesa bino ba information ebele boko zwa muzindo autres obenga sous la carte wana nini ezoleka kuna na Bumashi. Banamboka merci na pesi bino susu mote bisika bozalaki toko banda na point ya biso oyo tozobenga forum oyo tomoni mascara oyo tukoleka na Lubumbashi a soi-disant réconciliation entre Bakatange banamboka babengi biso batuni biso par-ci par-là nini ezoleka na kati ya Lubumbashi mwanamboka kaka ndenge bazoloba ke réconciliation ezalaki na Lubumbashi mais toyebi ceux qui Bakatange bazwaki oyo tozobenga conflit mokolo nini oyo bango na bango bazaki na conflit. Or sous carte ya makambo etali réconciliation wana ezaki ba rapproche oyo ba pour parler ezaki entre monsieur Hippolyte Kanambe oyo tobenga Kabila na monsieur Suriano na kombo ya Katumbi ndenge bazalaki ba pour parler na bango oyo bazaki na point ko ba rapprochement na bango esengelaki elekela na canal ya otozobenga monseigneur Faustin Muteba oyo aza moko ya ba monseigneur ya Lubumbashi pour na kosala ba rapprochement wana ndenge bomonaki bana mboka bomonaki ba séance na bango bazobenga ba forum esalamaki na Lubumbashi ezalaki kaka mpona ko rapprocher les deux individus otozobenga monsieur Kabila na monsieur Katumbi mais yakoka mwizani bana mboka ndenge monsieur Kabila bengaki monsieur Katumbi que aza Judas Katumbi abengaki Jésus mais tomoni Judas na Jésus va se réconcilier mais attends la Bible Jésus na atikali ko vanda na Satan pour ba se réconciliation il faut comprendre mwana que eza mwana zongi na ndako na bango Katumbi akendaki aza enfant prodige mwana oyo abimaki akendaki azongi ndako na bango ndenge toyebisaka bino chaque fois que mutu nyonso akendaki esika oyo ezalaki ete tokoyeba identité na ye ya moko na moko avant tokoma na 2023 ndenge bana mboka toyebisaka bino Katumbi oyo adelekaki oyo tozobenga moko ya disciple na ye na kombo ya monsieur Pierrot Luak omonaki basortie médiatique oyo abandaki kosala ya ko outrager otozobenga mokozamboka Fachi Beton kokende kosengela monsieur Kabila kosengela monsieur Katumbi bolimbisi epai ya monsieur Kabila bandeko bisika nyonso bolandaki ba video wana oyo bandaki koleka ya monsieur Pierrot yeba ke video wana subasuma nango ezalaki bolimbiso monsieur Katumbi abandaki kosenga monsieur Kabila pour bakutana. Alors pour installer Makabien ezaki na deux volets. Volet à liboso ezaki sur le plan médiatique. Sur le plan médiatique, il a fallu utiliser journaliste. La combo ya monsieur Pierrot aya kosala ba sortie médiatique oyo ekopesa kosala ba base na ba réseaux sociaux na ba étendunion sur ya Congo. Deuxième volet ezaki monseigneur oyo azalaki na Lubumbashi oyo ako convoquer tozobenga forum pour la réconcilier Bakatange mais yakoka mosoki oyoki ba résolution oyo bimi na soi-disant réforme forum oyo sami na Lubumbashi
ndenge bango bazo se plaindre que richesse ya Katanga ezo servir Katanga te kaka ndenge na yebisa bino bana mboka selon ba information tozwaki yeba ke bato wana lit na bango ezalaka ba détacher Katanga na République démocratique du Congo balingaka Katanga ekoma pays omoni eza makambo ebandaki banda kala chaque fois toyebisaka bino ke soki omoni ata ba interpellation soki esalamaki okomona kaka bato moko bakei basangani simaki nous les ressortissants de ezalaka makambo ezalaka na kati ya bakatange na kosenga bandeko na biso ke bayeba bien ke Congo eza moko céder na ba distraction au ezoleka entre monsieur Hippolyte Kanambe Kabila na monsieur Suriano o tozobenga Moïse Katumbi. Peuple congolais, on a peuple le choix au Yubazana Katanga. Et là on a reçu un bino, bon céder na manipulation, bon céder na autozobenga na scénario, bon céder na ba théâtre au Yosalema pour monsieur Kabila. Na monsieur Katumbi bango batu bazalaki à la base ya ko détruire Katanga na biso ceux qui ont moni chemin de fer na biso celle-ci oyo bano sa musala et kufaki eza deux personnalités wana ceux qui ont moni Jekamine ozaki poumon ya République démocratique du Congo et comment qui sous-traiter makasi ezaki à travers des individus wana ce que des individus wana lelo ba ya ko audace ya koloba bazo se réconcilier pour le développement ya Katanga. Peuple congolais na yebisa ko fongola mi sikanyo sosali. Bato oyo bo pesa biso confiance poto informer bino. Yeba ke na carte na bango wana oyo ndenge za na se. Bo mona ki mwana mboka oyo tozobenga matata ponyo ko sala sortie na ye ko kende na Washington. Na Washington ndenge akendaki mwana mboka ndenge la pesa bino ba information oyo e bombama na kati na se monsieur Katumbi na monsieur Hippolyte Kanambe Kabila na makambo bazana kati ya kobongisa oyo ezokende contre République démocratique du Congo oyo kozala parrainé par mutu na bango oyo tozobenga Antonio Guterres tellement za carte na bango ya banda kala oyo bazaki nango pona ko kata Katanga pona ko bankaniser oyo tozobenga Katanga tozomona na ba réseaux sociaux ndenge ba plaque ezo salema ndenge ba plaque bazo brandir yango la République du Katanga tozomona ba drapeau ezobima tomonaki dernièrement awa sorti ya ba katakata o ba bimaki na ba drapeau ezaki message fort o babandaki kopesa nde nayebisa bino ke makambo ezaki ya kobombana soki ozomona oyo ezosalema wana ezalaka première étape oyo ezoleka ya monsieur Kabila na monsieur Katumbi peuple ya congolais nayebisaka yo kosede na baventure oyo ezoleka kuna te po biso bacongolais toza na procès ya développement ya Congo ke liboso Congo restera uni et indivisible. Nayebi ke makambo nyonso monsieur Hippolyte Kanambe na Kabila bazo sala baza kati ya komonter ba stratégie pona ko bankaniser otozobenga Katanga yolongo et kotika la kosimba nango te pona peuple congolais aza vigilant. Peuple congolais aza déterminé pona Congo na yekende liboso. Peuple congolais nayebisaka ke biso nyonso tozala sima ya Fachi Beton oyo aza déterminé pour redonner l'image de la République démocratique du Congo. Congo ezaki ya kokufa oyo babomaki yango pendant 18 ans na régime passé à monsieur Hippolyte Kanambe Kabila na monsieur Suriano oyo baza na bango ba congolais te baye ko infiltrer biso na Congo pour na kobanda ko sala makambo ko na ba carte na ba agenda caché na bango oyo ezalaki préparé depuis 1965. Yango tokosenga kaka ba oyo tozobenga ba député national na biso que population na biso baza na souhait baza na souci ya loi oyo bazobenga des pères de mères botiango à l'heure du jour bo examiner yango
pas tokokende na maponami ya 2023 eza souhait ya mokonzi ya mboka na détermination Fachi Beton alobaki ke tokende na maponami mais avant tokende na maponami il faut tokende na recensement nani toyeba ke toza combien de Congolais toyeba ke Congo toza batu boni combien des étrangers oyo baza na kati ya Congo na biso po mboka na biso depuis 1997 oyo tozalaki infiltré na entrée AFDEL bato oyo bayaki mpona komettre désolation na kati ya population ya peuple congolais bato oyo bayaki mpona kodétruire mboka na biso oyo tozalaki infiltré yango oyo tozosalue détermination oyo ya gouverneur oyo baza bagouverneur na deux provinces oyo eza état de siège je pense bana mboka bolandaki lobi na ba réseaux sociaux makambo elekaki affrontement entre FARDC na biso na otozobenga M23 ndenge mokonzi ya mboka Fachi Beton alobaki ke nakokende na bango sur le plan diplomatique ce qui dit sur le plan diplomatique bayoki te toko appliquer otozobenga deuxième phase na biso eza armée yango monaki lobi na kati ya Rwanda matanga ezalaki Kagame yongoko aleli pour frapper au FARDC à Betty observer les troupes armées nyonso oyo ba bengisaki bango na table ya négociation et sanamaki na kati ya Kenya oyo ba sengaki bango ba déposer ba armes mais ndenge bayokaki te ndenge bazaka na ba carte na bango pour la mettre désolation na kati ya population na est yango manaki FARDC lobby ba betaki bango makasi ba keiti ba katiti na ngambo ya bango kuna nde nazoyebisa yo mwana mboka bisika nyonso ozali oyeba bien ke toza déterminé pour la soutenir FARDC na biso mapinga na biso oyo bazobundela biso mpo na intérêt ya territoire na biso mpo yeba ke bato wana bakatumbi bakabila bakasiki nyonso wana susi na bango ezalaki kobankalize Congo susi na bango ezalaki kokata bakongo biteni or tellement baza bakongolais te baza na susi ata moko ya bolamu ya peuple congolais te yango nayebisa ko ke peuple congolais il faut sambelaka makasi pour grâce ndenge tozwi mwana mboka Fachi Beton oyo aza na kati ya contrôler oyo tozobenga état de droit oyo aza na volonté oyo aza déterminé mpona kopesa Congo na biso oyo tozobenga état ezala na kati ya Congo faut tosambela mpona mokonzi ya mboka Fachi Beton totike na maboko ya Nzambe mpo aza moto Nzambe apesi biso mpona koreleve defi na kati ya Congo tala lobi eloko elekaki après makambo ya bango ya Katanga basali ba forum na bango basilisi bakei babeti ba match mais nazo saluer peuple Luchois oyo aboyaki ko participer na ba match na bango te mutu oyo malgré batiaki stade entrée ezaki gratuit batiaki stade koko ezaki ofele mais peuple Luchois peuple Katangais asedaki na buzoba na bango wana te même bateau les bateaux babomaki oyo tozobenga Katanga eza bateau ba détruit Katanga monsieur Katumbi aza auteur ya koboma sese na kati ya Katanga ye na chef na Hippolyte Kanambe oyo babomaki sese na biso pona komettre oyo tozobenga batraque na ye oyo tozobenga akuna matata na Lubumbashi or il fallait mosolo ekota la caisse ya l'état fallait mosolo oyo tozobenga ba revenir kota na recette kota na trésor public ebanda ke na poche ya bato mais soki bato na bakutani nazoyebi biso peuple congolais ke eza non événement ata basangani ndenge nini mais mpona kolonga Fachi Beton aza mutu oyo Nzambe atindi mpona Congo bamesi no oyo nyonso baza kati ya kosala eosimba nango te pour Fachi aza déterminé pour le peuple congolais à Zobozui pour le peuple congolais à vivre la vie moko malamu ezakaka première séance na bango oyo bazo sala oyo eza première étape de tozobenga ba scénario nyonso baza kati ya kosala nyonso ozala dévoilé pour baza na eloko ata moko te baza na leso ata moko bakopesa na peuple congolais te malgré makambo baza na kati ya kosala na Lubumbashi
pour attirer une intention à peuple congolais, pour attirer une intention à peuple du choix. Le peuple du choix a salué détermination, où il y a concédé dans ma campagne. Zambé moko na lolo na tikali ko se réconcilier na Satan te. Mais to moni Hippolyte na mwana na ye bakutani. Ndeme la bande se bino ke kaka na kati ya union sacrée toza bat oyo bazo travailler na hypocrisie. Bato oyo le basala mosala ke na détermination ya Fachi Beton na vision na ye ke peuple congolais a vivre malamu. Na vision na ye ke peuple congolais azala na kimia az apema kitoko, mais bato moko toza vraiment na kati ya union sacrée baza na kati ya travailler na hypocrisie oyo baza na kati ya freiner ba action ya mokonzi ya mboka. Bino moko peuple congolais bisika nyonso bozali bozolanda makambo ndenge ezokende kaka ndenge toyebisa bino ke bato oyo bazalaka bato ya liboso ya koleka na bamédia ya koloba di n'importe quoi. Fongola miso peuple congolais to saluer sous détermination oyo gouverneur militaire oyo apesi ordre lelo frontière na biso na Rwanda ya kokanga pour M. Kagame oyo afinansaka ba troupes armées oyo ba mel oyo batiaka désolation na kati ya peuple na est asalaka hypocrisie. Alors tant que tu frappé to keti na ngam to beti tie comme tina Kigali aleli de yeba peuple congolais que pour le moment frontière na biso na Rwanda ya kokanga pour Fachi Beton alobaki que à se sentir à l'aise, à se sentir président de la République démocratique du Congo kaka ceux qui kimia ici na est kimia wana ezalaka na peuple oyo ya biso na bakongolais oyo bazala esprit ya patriotisme te oyo bazalaka vraiment infiltré na makambo wana oyo bapesaka bato wana bainformation oyo basukaka bato wana basalelaka bango oyo tozobenga bafacilitaka bango na manutention oyo babombelaka bango baminduki bamunition bolandaki dernièrement ndenge bakangaki bato ebele oyo bazosieze na kati ya mboka na biso oyo baza na kati ya Goma oyo baza na kati ya Ituri ya Walikale mais bazotravaille en collaboration na bandeko wana oyo bameta désolation na kati ya population yango FARDC na biso longo nya malamu na musala oyo baza na kati ya kosala mpona komettre fin na makambo oyo etali guerre na est. Omoni ndenge monsieur Hippolyte Kanambe aza na kati sikoyo ya koefase bakasiki na ye boyokaki liwa ya mwana mboka Emengoi moko ya baministre ya défense na régime na gouvernement ya Samalo ya mwana mboka Ilukamba omonaki ndenge bauti kolongola ye epa ya bato oyo bamemela biso système moko na Congo oyo biso toyebaki na biso te ya koboma bato na bapoison monaki lobi boyokaki sango ya mawa ya moko ya oyo azalaki premier ministre ya mboka oyo na kombo ya papa Ilukamba oyo auti kotika biso eza kaka bakasike oyo oyo bato oyo balobi te il est temps to changer to bongola mitema po to servir Congo toza na pose ya koservir susu individu te po Congo ekomaki neti église alléluia amen eloko individu moko akoloba nde ekosalema or eza bongo te na Congo na eloko tozobenga état il faut ba dépendance ezala. Merci Banamboka. Ndenge bosutenara moko tombole Fachi Beton. Oyo asali mobembo moko ya makasi. Azaki na mboka ya Bujumbura. Oyo toke kozongisa tozobenga la relation ko réactiver diplomatie na biso. Pour Fachi Beton, azaki déterminé pour
to collaborer dans tous les pays voisins au baza pembeni au baza zinga na biso pour mettre fin na autres guerre est. Tout le monde a résolution, il y a consultation, il y a Kenya. Et ça, la carte a s'appliquer ma casse. Dès que je saluer, mon canton, le Fachi Béton. La détermination, au sein du peuple congolais, à continuer à soutenir Fachi Béton. Na kobo sanate ko pesa mbote na bato yo balinga biso mingi bato balanda biso na bato basalaka misala pour na avancement ya Congo. Toza na posa que peuple congolais alingana ni Congo. Toza na posa bato oyo bazali kolo balinga Congo baza na esprit ya patriotisme. Pour mboka oyo pendant 18 ans ezaki détruit. Boni bato bako kende kozwa mbongo na FB Bank. Balobake mbongo crédit bazouana, il faut beau passer pendant 15 ans. Bozana bolingo ya Congo te. Bozwa ki Congo bokomisaka ngo eloko na bino. Mais Fachi Béton nenga eboy. Eza pona koko changer ko bongo ya Congo. Peuple congolais a mis tout naka. Pour ni Fachi Béton le baki ke mboka eza okufa. Na koye biso peuple congolais. Ceux qui ont moni sur tous les secteurs ya mboka. Ba secteur nyonso ezaki par terre. Makambo nyonso ezaki ya obeba. Congo ezaki vraiment prise en otage na famille moko songolo pakala. Oyo ba komisaki Congo ya bango ba komisaki bord na bango. Mais Fachi Béton azalaka cha ko relever ba défi wana. Azalaka cha ko travailler. Boni na mboka boy muto avandi azala carte visa. Chaque fin du mois ben nango 50 000 na trésor public. Nettoyage affiché awa. La fonction publique. Combien de doublants ont eu Babima? Combien de fictifs? Oyo bambongo na bango ezalaki vraiment ezoliama même bato bazosambisa te mais mbongo ezobima. Congo ezalaki par terre peuple congolais. Yango tozo saluer mosala o mwana mboka azosala Jean-Pierre Liao oyo na pesa mbote en passant la fonction publique. Na mosala kitoko azosala oyo aza déterminé pour améliorer ma condition de vie. Na impulsion ya moko antume Fachi Béton ba fonctionnaire nyonso il faut ba condition de vie na bango et s'améliorer. Tout le monde premier palier où le bas 30%. Tout le monde a applicabilité dans les zaga tchakoleka. Dans juin, le deuxième palier où il y a 45%, voire même 50%. Nous sommes des détermination. Ils ont souhait, ils ont volonté à Fachi Béton. Ils ont pensé à conseiller le peuple congolais. Ils ont pensé à redonner l'image du Congo. Congo est détruit. Ils ont kufa. Ils ont pris en otage. Je passe dans vos ongles et les bino pour la révélation à ma casse. Par rapport à Makambo et les canaux de Bumashi. Nini eza sima ya voyage ya matata ponyo na Washington. Na rozonge les bino peuple congolais bisika nyonso bozali. Oyo bo pese biso confiance pour na Rolanda biso. Na pese bino mingi merci. Na sengi bino bo s'abonner massivement à Congo en marche. Ceux qui besoin pour ça contacter ngai bokozwanga na plus 243 85 431 14 58 plus 243 85 431 14 58. La PC maman Cynthia Mbote bisika zali.
bosali te kopesa bato nyonso balinga ngai boza ebele moyen natanga bino eza te napesi bino mbote ciao merci